Merci Banamboka, merci Balandi. Il y a émission meilleure de la RDC. Tous a déterminé à Kokanda fraude à tous les niveaux. Après l'Iwaya Lumumba, indépendance est là qu'il soutient. Mona musala na bino toujours to ebisa kabino ke tozali wana pona ko servir. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Ezo laksa ke kabila lingite be election salama. Omeya kabia, kabia, omeya, omeya. Si il y a pas élection, kabila va partir. C'est dit omeya kabia. Soki le 23 élection zalité le 24 tout singe indépendance abisso kaka na masolo ndenge zalaka toujours ezo sala passe tolo batolo baté vous servir c'est notre devoir et surtout dire la vérité. Merci banamboka, merci Balandia, émission meilleure de la RDC. Merci Balandia, www.congolocolenews.net. merci Balandina biso banamboka makambo ebandi. Hein? Je crois sima ya masolo nyonso sima ya bilobela nyonso e uti koleka na kati ya mboka na biso sima ya makelele nyonso to uti koyoka na kati ya mboka na biso oya lobi oya saliboye mena le meilleur de la RDC tolingito loba tolingito loba pona nini. Tozolo bapona kolobela na oyetali responsabilité na kati ya mboka na biso. Bana mboka toyebisa kibino ke la fois passée, ou bien sûr la fois passée toyebisa kibino ke mboka na biso eza na étape to na moment moko ezo senga responsabilité ya mutu nyonso. Hein? Ezo senga appui ya batu nyonso po mboka eyeba na kozala ou bien eyeba na kotambola malamu to yeba na kokoma na objectif tozali na yango ezali nde changement développement avancement ya mboka na biso et amélioration ya ba condition nyonso sociale etc. Mais na lolenge to komona makambo ekotambola na mboka na batu oyo bazali sanse to du ya ko orienter mas eko sala vraiment pasi. Voilà pourquoi na meilleur de la RDC boyebi bien ke biso to soutena kamalam soki initiative ya malamu ezali toko soutenir yango. Soki ya mabe ezali toko s'insurger contre yango na energia ya suka poke makamu wana eyeba na komoni samali susu na mboka na bisote parce que nous avons kaye esika moko biso nyonso ou bien intérêt commun moko tozali na yango ezali nde RDC mboka ya bakoko. Ntayoki penza toyoki balobi lobi tro. Mais toye awa pona kosa la mise en garde na batu nyonso ya bilobela. Ah. Batu nyonso ya langage irresponsable. Ba oyo bazali wana pona koseme trouble, division, cause luka ba tribalisme inutile. Kotia ba désordre pe mobulu. Ko bebisa makambo oye bongisami deja ya malamu poke mboka eye bana kotambola batu ya bafoter de trouble nde batu wana biso na meilleur de la RDC toyaka kote lemela koyebisa bango ke il ne faut pas jouer avec la RDC ezali susu mboka ya baventuriété. Hein? RDC population bazana posa ya batu oyo baza ba responsable batu bazo poser ba acte purement responsable lelo tokolobela mwa makambu mingi
Donc, épingler bas point y a bas candidature y a bas journaliste ou bas côté et belé le col à bambinzo. Bon ponangai. Hein? Tokolo belé les sous. Makambuya. Ba oyo ba komilo ba ke bangonde ba leader d'opinion. Hein? O ngande ba yokaka. Msusu ba yokaka yete. Nani ayebisi yo ba yokaka yo? Hein? Tokolo bela pe makambu ya bilobela. Désordre oye koti na profession. Hein? Izana ba msusu soki aleki na television. Pour ayebana, il faut afinga pouvoir, il faut salaboy. Il faut afinga a chrétien mutumoko boy, ba yoka yena bifinga. Et après lobby, bo ponangai. Bo ponanga parce que o fingaka. Hein, parce que o fingaka malamu, ba ponayo po kende ko finga lisusu. Non. Mboka iza lisusu na posa ya baventurier ya ndenge wana te. Hein. Ezane tingande na fandi boye, il faut na loba na finga, na sala boye et après na ya koloba ke bo ponanga. Pona finga ka. Mais yo la ki si déjà ke o finga. Tango ko zala wana o kende ko finga kakat. Hmm? Boye bi journalisme oyo eza musala ba twa mayeli. Mutwa tangi a sali université, mutu oyo afongwami. Mutu oyazali dui ya kopesa orientation voire même na bakonzi. Mais contrairement à ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui et surtout depuis to kota na monde oyo tozana kati ya kolobela le monde ya ba réseaux sociaux mutu nyonso azoloba n'importe quoi oyezoyela yena mutu ba bêtise et komi ebele tout le monde a komina monopoli ya koloba bana mboke za pasi mingi. La responsabilité c'est aussi la communication digne ya kombo na yango. Communication ya mabe e koki ko derouter mokili mobimba. Hein? Tala nanu comportement oyo za nango wana. Tala nanu elobeli na yo wana. Tala ba langage yo tenaka na place publique. Est-ce que oza digne ya kozala molobeli ya batu? Oza digne ya ko zwa responsabilité ya batu ebele? Tolo bate. Nani ayebisi yo ke yo za munene koleka batu mususu? Nani ayebisi yo ke batu bayo kaka yo koleka batu mususu? Assurance wana ozu yango wapi? Le meilleur de la RDC c'est ça. La responsabilité ya mutu nyonso na kati ya mboka na biso. Biso ba journaliste tozo tonga. Politicien azo tonga. Ba konzi bazo tonga. Na loba ke loko chaque fois ke ko kanisa te ke soki oza na opposition, il faut kaka wo finga te. Il faut kaka wo loba mabete. L'opposition c'est aussi orienter la masse vers la connaissance vraie de la chose. C'est dévoiler des secrets. Ya makambu mususu ebatama. Eza ko finga te. Hein. C'est vulgariser aussi éducation civique. Nde uzomona lelo eza kaka kolakisa ko finga. Eza kaka soki olobi mabende. Tolo bate. Nenge na zolo bawana na moni ba msusu ba komi kosili kalingi koloba nini. Erbolo bakalie yango. Alie. Nani aza sima na ye. Voilà. Le meilleur de la RDC, nous encourageons le bien et nous décourageons le mal. Tomoni makelele leki mwa mingi.
bato abilobela bakomi ebele. Enyonso wana ezali pona intere ya mboka te, se juste moyen ya koloka positionnement. E yeba ke trop parle, ebomaka. Soki o lobi lobi trop, okokoma lokola mtu aliboma. Okositoka okomi oloba makambo mususu, en croyant ke ozo loba malam, nzo ke zo nuire yo. Ezo bimisa sikoyo, mobimba na yo libanda. Batu nyonso bakomi komona yo ke, ozala kandibo yende. Ebimisi liboma na yo. Hein. Il faut to loba na sens wana po boyeba na ko comprendre. Et tango boko le kakali susu bozala na reserve. Ah. Je ne sais pas nani apesa yo monopole ya boyebi. Et mutoyebi ami loba kate ke ayebi. Il faut batu mususu ba lobela ye ke yende ayebi. Hmm. Mutu oyazali na mas alobakate ke nazana mas mas yango mokonde ezo s'exprimer ndo uzomo na mboka ezo kende na kobeba pona nini parce que mutu moko azo bimana ye na kwena ye alobi nazana posa ya lobi na koma député lobi na koma ministre lobi na koma kinganti azana base te base mentale ezate maîtrise atamke ezate azan éducation ya bienté depuis ndaku na bango abokwa mama be afingaka azadinité ya kozala autorité azadinité ya kozala responsable mais tellement ki alobi mingi asali makelele afingi fingi trop. Parce que azo finga bien, il faut to memaye. Il faut to salaboy. C'est ça. Et cette fois-ci, nous sommes là pour éveiller la conscience. Il y a population. Koye bisaye ke. Koye bisabango ke. Et zabatu ya jar wanate. Makambo ye leka leka. E yeba na kofongo la binomisu. Bota la bilongi ya bato yo ba loba tro. Bato ba finga bato yo ba kritika bato ba loba ke bisonde au retour ba salinini. Il ne faut pas répéter les erreurs de la fois passée. Ndou mona ki na 2011 bato nyonso ba koma ki ba tshisekediste ngana tsho tshisekediste na ba mususu ba créer ba plateforme ceci cela ceci cela bazala ka lesusu wapi soutien à Kingant c'est pour faire ça bato ba terme nyoso ya français ici là na kombo ya mwana mboka Etienne Tshisekedi ce sont des opportunistes bana mboka boye bana komona élection ya 2006 élection ya 2011 et yebana kula kisabino image. Ya lolenge nini boko kiko sala choix. Ya lolenge nini nani boko kiko pona. Nani boko kiko pona te. Nani boko kiko soutenir. Nani boko kiko soutenir te. Et soutien wana ezaka kana opposition. Tout comme ezaka kana pouvoir te. Ezaka kana batu oyo ba finga kamingi te. Ezaka kana batu oyo ba loba kamingi te. Il y a aussi les zéros dans l'ombre. Batu ba mesana bilobela te batu ba bokwa mama lam batu ba lobaka mingi te lokola mwana mboka Gidili Bisengo lokola mwana mboka Emery Okundi ah ndeto yoka ki batu mususu ba lobi lobi awa tro aibi asali boy chochocho makelele bele ah ezana batu mususu ba bokwa mama lam okoki koloba ofingi. Komunika batali yo boye ba pesio réponse te. C'est pour dire on répond l'imbécile par les silences. Hein? Ba réponda ka imbécile kaka na silence. Yo monike mutoyo azam mutu a niveau nangati. Atangi a des fois classe moko nangati. Akoki kozala na bagage intellectuel nenge moko nangati. Alingi apa kola obo soto. Otikali kimia. Ekote ya ye. Nde yangona otuna. Kimia wane te ya kabino te.
Voilà. Cette fois-ci, tous en apposé à politique y a manqué l'été. Tous en apposé à misale zoloba. Ndenge to komona mwana mboke meri okundi atabako loba atabako finga atabako ganga me ye amikoti sika na musala alobi nazo kufa kana bulo hein nazo kufa na bulo. Voilà le sens d'un responsable. Muto ya zana charisme lokola ya mwana mboka Joseph Kabila. Balo bilo bitro mais ye azo kende liboso nde okomona ndenge na komi koloba wana qui est derrière lui ba français bandi ko bim il n'est pas clair il a bouffé nani a pessié bana mboka masolo ya mboka ezalaka nde bongo. Nous sommes là que pour soutenir le meilleur, encourager de bonnes initiatives et décourager les mal. C'est ça le meilleur de la RDC. Le sens y a responsabilité. Ndenge na banda koloba lokola ya mwana mboka Joseph Kabila, baloba ki a élection ko salema na 2006 to ko salema te et salem. Élection ko salema na 2011 to ko salema te et salem. Oh, a coupé sa candidature, a changé constitution, ba changé te. A coupé sa dauphin, toi a coupé sa dauphin te, a pèsi dauphin. Élection kozala na novembre, na décembre, toi e kozala te, ba lobby e kozala, bozo rêve. Bozo rêve. Si quoi ba oba moussous ba comprendre que élection e komi koya, nde omoni, ba tu ba komi, troublé ba mususu ba komi koloba toza prêté parce que le temps bazolo ba makambo ko sale maboye ba kiteke ko sale tozo zo ba exemple wana pona ko yeba na kola kisabino ndenge makambo e ko tambola comment un responsable akoki ko se comporter un responsable azo se comporter na ba acte o yezali concret azo posé ba acte concret. Ezate ke koloba trop bilobela. Le temps ya kosala musala bino botikali kaka na koloba. Nde ozomona lelo l'opposition a du mal ya kofande sika moko. Kobimisa candidat commun. Pourquoi? Parce que Batunyon so bazaba opportuniste. Chacun veut que son intérêt. Là où il n'y a pas ses intérêts, azate. Na batu yabo ye toko tongambo kandengeni. Ezana batu mususu. Ebongi nabino ko kende ko zwa bokonzi yamboka. Na bamboka nabino. Boza la ba chef koutimye. Hein? Et loko nini esi la kate? Mwana mboka Joseph Kabila asaleli andimi kotika. Et cela inspire bino. Et pesa bino exemplaire. Comment mutoyo azana nyonso o yakoki kolobake na kosala boye et salemi andimi alobike je donne. Je laisse la place aux autres. Mais yona no komine eloko mon kote. Ozo luka ke ozala kaka yo. Oh, c'est moi. Boyebi, ezana batu nyonso basalema kozala bakonsité. Ezana batu mususu basala bango po ba servir batu mususu. Ezana batu mususu bazaba ascenseur ya batu mususu. Bokonzi epesamela ka mutu nyonso te. E soki ezali ya yote comprendre. Tika esika na oyo monike akoki kokende. C'est ça l'amour du pays. C'est ça l'amour de la patrie. Yango tolobela kamingi climat de confiance na kati ya mboka. Soki climat de confiance ezali entre opposition na majorité
et que lobby candidat ya opposition abimi ou bien candidat ya majorité abimi bokomona ke makambo ekotambo la malamu na mboka kokoso ekozalate bozo exemple ya ba pays lokola États-Unis d'Amérique ba pays lokola ba France hein ba pays d'Europe nyonswana bozo mona ke makambo ekotambo la malamu batu balongwe na ba émotion personnelle balongwe na ba sentiment individuel ba moni ke nous avons que seul intérêt ezalinde mboka na biso nde okomona ba républicain na ba démocrate ba oyo babimi ba bendi batu ya mopanzio bazo sala musala esika moko ba bomi mboka na bango te mais na Congo toza na batu o bazali pre ya koboma mboka kotumba yango ono ya intérêt privé na yemoko. Nous sommes arrivés au moment y a responsabilité. Boye ba ke mal kambuto lobaka. E ko jija kabiso un jour. Ba acte nyon soto ko poser lelo na mboka e ko jije biso un jour. E ko rattraper biso. E ko rattraper biso ou bien e ko ki ko rattraper bana na biso ou bien e ko ki ko rattraper bana ya bana na biso. Soki woko sala makambo woko mona kaka lelo, yeba ki elo bia ezoze la yo. Oko kufa lelo te, ata soki yo okufi, oboti. Bana na yo bako peye konsekansi ya comportement na yo. Nous sommes là pour encourager le bien et pour décourager le mal. C'est ça le meilleur de la RDC. Nazo pe sabino liste. Il y a des candidats, députés nationaux, na provinciaux, oyo babimi na monde ya presse, batu oyo bazali na mitu ezo sala malamu. Et soki kombo moko eleki awa te, yeba ke ezate. Ya liboso toza na mwana mboka Gidi Libisengo. Mwasi kati na basi wana zana funa. Candidat ya candidate ya population tozana mwana mboka feza mujangu hein azana kati ya lukunga tozana mwana mboka Eliezer Ntambwe mwana kolo lupango tolo bate hein tozana mwana mboka Flavien. Tozana mwana mboka Christelle. Tozana mwana mboka Aline Engwe. Hmm? Liste za mwa mulai. Na koye la bino bakombo mususu. Pona le lobo yo kananu bawana. Na lobi be, mingi bana funa. Kombo mususu ezalite. Gidil Bisengo. Fongola ya funa. Na mondi ya presse. To soutenir ba collecte na biso ya monde ya presse basa la pe mwa mingi na hémicycle po eyeba na ko faciliter makambo mususu na communication ya mwa makambo ebele to sala ba erreur o to sala ki la fois passée mais mingi to ko senga kimia na kati ya mboka et to zo benda matoyi na ba aventurier oyo nyonso bako kikoya na ba trouble na ba parole blessante na ba parole ya division soit disant nous sommes banimater ya masse bokeba toza lisusu na tangu wana ti eleko wana ya ba aventure et si eleka ça c'est le temps ya responsabilité on est devant notre responsabilité. Facilitons la passation pacifique et à pouvoir. Tolingi mobulo na mboka te. Bana mboka pona lelo na suki yao. Malamu na mabe, na lobi awa bino moko boyebi. Boyebi ke mabe nanga ezalakande ko siporte mabe te. Soki na moni mabe, ifona beta sete. Na telemela yango, po ete mboka ekende liboso.
La fois passée, ba professeur mususu ba benga kinga. Oyo ozolo bela biso boyenengenin. Ozo finga biso. Na tuniye monsieur le professeur. Tango bana bayaka classe. Ezapo yo olakisa bango, okotisa koyeba na mituna bango. Tango ya examen mwana wana azala capable ya ko défendre ye moko. To ezapo yo olinga bana basi osenga mbongo na mibali po otie la bango point bazwa azanga ke réponse ya ko pesanga na ebisi ke entre yo nanga nani atangi mingi koleka mususu akoka ki ko pesanga réponse te hein ba acte bozana kati ya ko poser ezo réduire bino na niveau ezo longola bino na ba classe oye sengela ki bozala ezo rabese bino ne ozo mona professeur ya université a perdre conscience ayebi biti na yete ayebi musala na yele susute quand toi qui es censé faire la fierté de la science valoriser ton travail tu te laisses à n'importe quoi. Comment on cause à la valeur lobi? Comment on cause à la considérer lobi? Bah, ebi ke ozala kana o muntu aba 10 dollars. Professeur au télémi liboso zo tangisa. Bana basi bazana sali wana ba moni mobimba na yo. Yo kanisi ke wolati vest me bango bazo mona yo mutakala. Est-ce que c'est normal ça? Tolo bato lo bate. Boni boyoko professeur. Hein? Un PDG azokota, un chef azokota na biro, me ba hôtesse na batu na onyo swana, bazomona yo deja ndengo zalaka. Wana za chef. Soki toyebise yoke, toyebisi yoke bizaleli wana za mabe, wana to sali mabe. Il faut topa kola yo mafuta. To yebisa o ke kende liboso o ko salam salam alam. Ozo sunga mokonzi ya mboka. Hein? Corruption e koti partout na ba école par ci par là. Biso to bete la bino maboko. Soki to lobi ezama be wana e komi lisumu. Bana mboka to kozala wana pona ko servir bino. Bisika nyonso tokomona mabe tokolobela yango. Lelo tozolo bakuluna oyo koti na mboka. Eza bizaleli oyo kaka ba mikolo batu batanga bakotisi. Na place ya kolakisa. Education civique. Kozongisa ordre na makambu nyonso. Mutu azo se contenter ko désorienter batu pona intérêt privé na ye. C'est ça ce qui tue le pays. Nde ozo mona ba oyo le bazo bima bima mingi bazo lo balo ba oyo. Na yebite presango au milieu du village toye kola objectivité toye kola na ba classe wana to bwaka yango wapi ndezo yoka lelo nous nous sommes la presse acquise au changement nous nous sommes la presse si c'est comment bater mais et comme belé mais tango yo komi ko soutenir thèse moko o komi déjà na patrie o komi déjà na parti pri na yo or que balaki sabiso na musala oyoke. Un journaliste n'a pas de patrie. Journaliste azalaka na mboka te. Azalaka na ekolo te. Journaliste azalaka na parti te. Mais yo olakisi déjà position na yo. Yebisanga place na yo ezawapi. Ozanani. Biso ba journaliste acquise au changement.
bisoba journaliste pro de quoi, bisoba journaliste pro, bisoba journaliste tete, ba terme nyonso ya français et sili, journalisme wana ezalaka wapi, ezaka na Congo, bisika oyo ba opportuniste ba komi ebele, bisika oyo ba aventurier na ba migibi ba komi ebele, mutoko ya sali makelele. Asali makelele, n'intere ya sima wana, okoyoka kaka lobi na komi kandida. Okoyoka kaka lobi bopo nanga, bopo na yopo kende kofinga. Libo kaba tutela pilipili esila kasolote. Nde ba depite bomona kaba bundaka na parlema. Batumitu ezo salate. Abandane edikasyo wana. Nanda kuna bango. Azala ki kuluna na kartye. Azuma opportunite ya koko matalako. Ya orkestre mokoto ya nini boye. Akomiko yemba nzembo na ba parti politiki. Azui chansi wana kebali nyeye. E pour quelle finalité? Bana mboka bo fongola misu. Bo tala batu ya bilobela nyonso bo yeba na ko sanctionner bango. Bato bazo yana ba parole blessante. Na ba parole ya division. Batu oyo ba mesani. Ko finga. Baza le karte na course. E lobi mwana musala na bino. C'est ça le meilleur de la RDC. Tozo orienté masse vers l'excellence. Tokoki ko permettre te ke bilobela ba aventurier ba yeba na kozwa daso mboka mobima. Nde ko yoka batu mususu nga na yeba ni mingi otamboli ba province boni na Congo. Oza Congolais olobaka minoko boni ya mboka nayo. Congo ezana 4 langues nationales. Tozana ki Congo, tozana Chiluba, tozana Swahili, tozana Lingala. Yo suki kana Lingala. Olobi na yebani. Oyebani kana quartier na yo. Na mwanda mo yakini a. Esoki to memio na Lubumbashi, bayebio. Okay ki sangani oyebani. Soki oke mbujima yo yebani. Oke kanango yebani. Oke loja. Soba memiyo na bunya, na butembo, na bandundu. Mwa mke wo yebani na village natale na yo. A de fwa, koko na bino, o tango bandako kende, konje, ya vakans. Mwa mke. Olo baka minokoboni ya mboka na yo. Avant au finga batu mususu baza ba étranger. Avant au lo babilobe la pona batu mususu. Na pesi mbote na bande konanga nyonso ya mokili mobimba. Ya bakongole nyonso. Bazo landa biso ya est, ya ouest, ya nord, ya sud, ya centre. To pesi mbote na bino nyonso. Bale bo tebe kuna tufuata. Ah. Ningamba ni miaba yonsu inu junu tulonda. Bulaba bushima. Mukongo wa mungalati. Tudi tunu ela miyo yitu ambase. Tudi nenu. Munu pesa mbote. Na benu nyonso. Ah. Bapangi nyonso. Bapangi ya bandundu. Bapangi ya. Bakongo. Matadi boma mbote na benu. Nasema Kisangani, Lubumbashi, Bunya, watoto wa Goma, mwe bote nasema se Kongo ni inchi yetu. Tukuna inchi moya ni RDC.
Voilà bana mboka to pesimbote na binonyo soboko landa biso na Kinshasa. Bana mboka lelo to suki awa. Botika la malam to kutani mbala ya sima. Nandenge ya mwana msala na bino toujours vous servir, c'est notre devoir avec le meilleur de la RDC. Botika la malam. Merci bana mboka, merci Balandi. Il y a émission meilleure de la RDC. La RDC. Tous êtes déterminés à kokanda fraude à tous les niveaux. Après l'Iwaya Lumumba, indépendance c'est ça qu'il soutient. Moi na musala na bino toujours to ebisa ka bino ke tozali wana pona ko servir. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Ezo lakisa ke kabila lingi te be election salama. Umeya kabila, kabila, umeya, umeya. Si y a pas election, kabila va partir. C'est déjà umeya kabila. Soki le 23, election zalite le 24, tu sengi indépendance abiso. Kaka na masolo ndenge zalaka toujours. Ezo sala pasi, tolo ba tolo ba te. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la vérité.